Ah ba ndeko soki Sila Bisalu azongi tomoni ye na ba mikala misatu wana te na photo soni ya ndenge wana azobwaka bango mpe mabanga mpo nga ti sikoyo wana nayoki te mais Sila ndenge azobwaka mabanga ya bato nde oyo baya na poto na ba fan club na ye te voir meme na bato akutani na bango te azobwaka bango mpe azolakisaka regrete ndenge akutani na bango te me bamokala ondire bazalaka te na mokili oyo e e e e e e Mam's penza na kati ya poto mama ee tala gofax alobelaka Fally namoni gofax ata 3 seconde me namoni ye na le king Fally e eh, to Fally Ipupa reconnaitre gofax Mais soki totali ba mukala ya sila misatu wana kaka nazoloba eh ngai nayebi kaka misatu wana bino pe boyebi kaka bango modele baningisaka poto ah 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 ayayayaya on dirait babotama mama moko papa moko na sila eh Ntango nakotaki na tiktok nayoki mapasa mapasa natala boye esila na ndeko ne kaka nakanisaki mapasa yango ezali mukala moko nde na sila mama ye to bamukala mibale baye bazobenga bango bamapasa to baye kaka bango misato bamukala babengi bango kaka ba triasu tala nakoma oloba na kingwande mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko ba mukala ya sila ah. Boye ntango mosusu bazobanga koya bango moko ntango mosusu sila alobi boya ekozala mpe mais raison nini bakobanga koya soki sila alobi na bango boya tokutana mpo bokomona mikolo ekoya bakoloba o oh, ntango mamisi azalaki ato akosolola na sese abengaki biso bon biso moko tolingaki kokutana te mpo na bato oyo eh, bamifiti nayebi baka koloba bongo c'est possible mpe kozala bongo mais mpo bakima bato na ndimi te mpo sila bato to azotelema na bango bazolinge na ndenge akosakana te na baoyo bamoni ye par hasard epuis bazotiela ye securite sikoyo soki bamukala wana baye nani akobeta bango loba ta mosusu oyo akobeta bango oyo akobeta bango kutu te oyo ekobeta bango na prononce phrase na ngai lingala bien oyo ekobeta bango ezali beaute ya sila mpo sila a rejeunir Kinshasa ekomisaka Sila mokolo Sila na poto akomi mwana moke sika bamokala ata bino mo botala bien bakobima nani bakobima bayaya. Bana liboso ya libota ya basila. Bon, selon nga papa robot, soki basololaki na prive, Sila abengisi bango bakutana, bango bakimi kaka excuse moko namoni eh, mpo nga nayebi bango nde bazali sikoyo biso nyonso na poto tozomona no Sila en image video yango pe bazo trique yango te eza video normal a reagenir a reagenir hein donc azongi jeune azongi mwana moke jeune mwana moke te mais jeune mwana moke par rapport ya bamukala na ye Sikoyo ba mukala yango pe bana basi, bana basi pe bazalaka deja na poto banda kala. Sikoyo sila na Afrique bango baza kobenge mams mams kaka mpo na leader te, baza kozwa ye mpenza grande sœur na bango mama kutu bazwa ye ndenge moko na bamama babota bango. Sikoyo sila akomi yango ba mukala bakokima mpo nga namoni mpenza excuse mosusu te. Gloire à Dieu kutu mukala mosusu eh, ba mukala bakokima gloire à Dieu mukala mosusu na moko bayokanaka bien eh, de mukala na bayokanaka bien donc soki mukala mosusu wana Azangi esika kobombama, mukala na mosusu asala lidusu bo mpo na kobombama te, mpo na bayuma bakota madusu. Sikoyo bango mo bakota madusu wana ah, ore ezala ata adversaire ya oyo bango batiaka adversaire ya Sila belle vie po ba proche ya Sila oyo baliaka nde bamelaka na ye ti lelo nanu balobi te ke o oh, belle vie na Sila baza ba adversaire me bamukala bakonfirmaka biso balakisaka ke belle vie na Sila baza ba adversaire. Donc sikoyo bango ba mukala oyo ya sila balinga bakota madusu soki Bellevue moto atakaki bango to balinga bakotisa ba Bellevue na lidusu me bango mo bakoti na lidusu babombama en tout cas E e e e e elakisi mpenza ke Sila azali na mposa ya mokanda te. Sila aza na mposa ya mokanda te. Sila azala Sila bandaka azala Sila. Sila succès asalaka nde kaka na monde ya theatre bandaka azala Sila. Succès makasi asalani mpe kaka banda kaka banda nde kutu kosala na ba groupe banda aza nde papa pe elombe donc ba theatre nyonso sila participa bato batiaka kaka ke sila aza wana Bato basepelaka na Sila. En plus Sila na theatre tala bato ebele ba fille ya theatre balobaka modèle na bango eza Sila, balobaka idole na bango eza Sila. Ntango kutu nde nakomi na bamukala te, bamukala bayekaka sikoyo ti Eh ba mokala eh Nkoya oh Iyele oh Eh Mama eh. Oyo kabambaka ata soni eh? Sila bisalu na poto na Mike la duchesse kutu oyo babanda kolobana te. Tala ndenge bayambani awa. Bamukala baza wapi? Baza wapi? Na bana TikTok bango tuna mams bango baza bamukala te baya ba fan club bamukala balobaka mpe aire moko boye nga aza na nga fana te sila lakisi boza bafana bafo fanatique boza fanatique ya mbongo sila aza zoba te sila ye asala théâtre déjà pour amour ya art apesa elengi ye pe azwa elengi mbongo atia yango nsima tout d'abord mbongo nde eyalaki wana mpo soki théâtre ezala na mbongo année oyo sila asali na monde ya théâtre na succès sila alinga kozala na mapangu koleka tabu fatu ah oui Tosila akota mpo na mbongo te. Siko bino boza ba mukala na ye pour l'argent. Est ce que bokoyokana? Bokoyokana? Botala bino moko sila akomi jeune ke bino na poto. Nanu kutu akokisi une année te, ata 6 mois. Mais soki atikali sikoyo na poto bino bando benge nani toya bando benga bino bana mama eh bamokala e ah, ah, ah. Nayebi bozoloba nazosala boye mpo boti koloba mpo aye kokunda succès Carine mokonzi la baronne te. Succès Carine mokonzi la baronne bakunda yango te aza icone. Mais soki nazoloba mpe oui eza mpe nazoloba bongo mpo na likambo ya Carine mais sila na Carine te eza bino nde na Carine eh, bino nde ti lelo bosalaka tout makambo tu bosalaka neti oyo ya sila bosala yango mpo na mbongo na mpo bodetruire Carine bozoyeba te Carine aza icone alors nga mpe fo nabimisaka verite mpo soki nabombi verite nasangisi sila na bino bato bakoseka nga mpo moto nyonso ayebi ke sila aya na monde ya théâtre na mposa mbongo te moto nyonso ayebi ke sila ba théâtre nyonso aparticipa loba théâtre yango moko erate me ye arata te na makambo asala moto nyonso ayebi bafille oyo mpe baza lelo na experience bawumeli mpe na théâtre baloba idole na bango eza sila sila asalaki groupe te asalaki youtube te atindaki mpe mokili ebenge mamsi te azalaki mpe na bamukala te me baactrice ebele oyo tozomona lelo baza mpe na succès baza mpe bato idole na bango ntango babanda théâtre na bainforme bamicro botya bango baloba sila donc soki nalobi wana te bato bamonaka na yo lokuta tikaka naloba verite siko mpe sila na poto akomi jeune ke bino so mpe nalobi yango te bato bazomona bazomona sila bel ebi azotrike bavideo na ye te nayebi kute soki ayebi nde batrikaka bavideo Sila ezobima kaka ndenge azaleli na poto kaka première douche asukolaki na hotel ya poto poso nyonso afrika ekiti wa bannière nyonso ekomi chokola sila ye moko amituni e eh. ngai nazalaka propre banda kini salite ewuti wapi nzoka nde maske ya bato ya Afrika ekomisaki ye mokolo yango bamu. Bamukala bazobenge mama mamisi te mamisi bakati kaka sikoyo ye mpe akomi na poto awa bamukala babombami sila bafanatike balandi etala ebele na bayuma eh? Bayuma balobi madusu wana bosala eza bien nde bino bokoti bango so bosalela bango madusu oyo bayuma bakota madusu te d'avance bayuma balobi babanda kosala kaka kiyuma mpo babima mpenza ba vrai yuma bosekaka bango nzoka bino nde bayuma bino bamukala bayuma lisusu e bamukala ye d'avance botika te mpo so botiki sila kozalaka na succès parce que azali na succès tout le temps mosala na ye kaka moto etinda azala na succès donc akokoloba ne mpe kapemi azwi retraite kaka sikoyo alobi navandi na ngai na poto natiki théâtre misala na ye succès kaka eh po ata okoti kaka na youtube olobi tika nabetaka théâtre congolais omonaka théâtre kobimelo na sila na kati okuta sikoyo te ya kala mpe azojoue bien ai bamukala e bamukala e wolo bamukala e Ii bamukala ye amama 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 chari amama chari amama chari eh mama. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.